Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion locale. Maboko ya Nzambe kaka ngai na bino ndenge tosolaka mikolo nyonso na émission na biso nous voulons savoir, émission oyo erata jamais na bapale na bino kaka ndenge tosololaka. Ai yo moto olobaka o champion locale apesaka mbote te, kasi liboso na banda émission na bandi kopesa mbote na bana tu ya Tshangu. Soki nazwi Maluku ti ma ya Njili, losako na bino. Kasi soki nazongi boye, natali ma ya Njili, nazwi Matete, Kisenso, ti kuna nyonso, bana Moamba nyonso, losako. Ntango nalobi Funa, natali Paka Jumaki, Ngabwa na Mati ti komine Kini tijisela Bandale, ayayaya, losako na bino. Kasi Lukunga, bandeko na ngai ya Kaluka, bandeko nani aboya bino? Ah, bulo nyonso esimama na biso ti cité mama Mobutu kuna, cité verte likolo makasi, losako na bino. Kasi nabosa te koboka bongo vieux Prosper Bakine, mwana ya Dallas ya ntongo kuna na États-Unis, yo nde mokonzi vraiment. Soki nalobi na bi Chanel Bakine, motema ya Brinete Lonzoka, Chanel Bakine, motema ya Brinete Lonzoka. Kasi nabosa te koloba bongo vraiment, nalobi Veri Kitola. Nabandi émission na ngai na kobwaka mabanga mosusu na nsima. Nazanga moko te na plateau lelo. Bomoyeke nazongi lisusu, boyebi système ya plateau ti nazongi na baye mikolo oyo ngai na ye mbamba na mbamba fimbu ti na suka. Naboyi Mwanda Semi azwa ndika bamanga kona ekufa na elamba mafuide bongo bino boseka ngai. Nayaki esika ya maîtresse Avimba, nalobaki ke tolakaki bino ke lendi nde makambo. Mbote, maîtresse Avimba. Mbote, champion local. E maîtresse, oza na kanda mutu te, mutu te arépondre yo. Bando babangaki bakoti na se ya mabele, bando olobaki siko obandi osilikela ngai, nasali yo nini, maîtresse? Te, naosilikela yo te, yo kutu oza no innocent. Ah. Naosilikela nde bakolo likambo. Ah. Makambo na bango etali nango ngai te, ngai naza na ngai innocent. Ye bango bakolo makambo nayebi te. Lelo lelo nde suka ya makambo, maîtresse Avimba. Lelo lelo nde suka, moto baki sombele suka likambo. Donc tobandaki, toyaki ju wana, olobi na bakatie, olobi na bakatie, me tobaki lelo toya makambo ya toyeba nanu maîtresse Avimba soki asalaka bokoko to mpe asalaka bonganga. Maîtresse Avimba, osalaka bokoko to bonganga? Bon, bokoko na bonganga eza eloko moko. Ah. Po moto abeli mbaso, obuki matiti otie, eza kaka bokoko, me bazobengoka nganga. Osalisi mutu to omoni eloko moko eza pa mutu, bakobengo na français prophète, me na biso banganga toseke biso tu toa banganga. Na baprophète mpe babanganga? Baa banganga ya Nzambe oyo kaka te nde babelelaka bango. Na bino banganga Satan? Sango wana aza nganga ya Nzambe. Donc sikoyo nganga ya Satana na ya Nzambe aza na ye te, me bango sikoyo nde badifférenciaka place wana ke nganga Nzambe. Nde babakisaka mwa libaku moko ya Nzambe likolo. Wana batuka sikoyo Nzambe, me eza mabe makasi. Biso tu towaka banganga. Ah, nayebi te, tokozonga ya lisolo ya nsima na. En tout cas, opesi nga réponse moko malamu mpenza, esali nga bien. Pasteur wana aza nganga ya Nzambe. Botika kofentaka biso baka banganga. Tolongoli komba Nzambe, totekaka nganga, tosuki. Maîtresse Avimba aza nganga mpo ani bobakisi Nzambe na Nzambe suka naza ya te? Nzambe, mpo mwana liboso ya Nzambe eza Satana. Ah, Oui. Mais yoyebi ke yo oza sikoyo nganga, me ya mwana liboso ya Nzambe. Bapasteur baza mpona koteya bato bakoma bayeba Nzambe. Biso sikoyo toza mpona koteya bato bakende na ngambo ya Nzambe. Moto abungi nzela, toteye azonga mpa Nzambe. Ada bino bozongisa bato na nzela ya Nzambe, bango bateyaka bato bakende nde boza noka mosala moko. Kobongisa oyo Satana abebisi, biso tobongisa. Anyeti nini ya maîtresse? Anyeti nini bino bobongisaka? Ngai namonaka mutu bayibi oyo kaka ko mutu wana, bakangi mobali ne na kisi wana, osaida lisumu bote. Te. Moninga mobali ya moninga. Wana tosungi. Ah, Wana eza bosungi. lisungi, mpo moto azosouffrir na mobali na ye, papa bana na ye. Sikoyo moyibi ya bolingo akoti na kati, biso sikoyo toneutraliser moyibi wana, tozongisi akende kobokola mokumba oyo Nzambe apesa ye. Ah, Ese mabe donc eza. boboto bozala nde soki motu bakangaki ye, yo koki kodélivrer ye? Ngai nde nakokanga nde ye azongela mama bana na ye, bavanda na ye, bazongela mwasi na ye, bavanda na ye. Wana donc wana makambo na bango, mais tokozonga na lisolo yango nsima, parce que toza mingi vraiment lelo na bonganga, soki mpe ya Nzambe, soki mpe ya Satana, soki mpe ya ndenge nini, nayebi te. Me nayebi kaka ke toza na bonganga. Mais tobetana lisolo moke ya nani, kombo nani, Boyika. Boyika afingi yo, Boyika alobi ke monene na yo ye soki afandeli yo kaka boye. Bon, omonana te wana boyika nde alobaki wana na kamera na ngai, alobaki wana na kamera, na kamera moto te. Ngai nazalaka polele polele. Nous voulons savoir, nalinga elakisi, tolingi toyeba yango, toye mpe toyeba. Est ce que vraiment ya solo, ndenge moko osanti so eboyika fandeli yo, opema te? Bon, maboko na ye, alobi ya solo na tolo na ye ke aza monene, mais makolo na ye eza minene te, mpo ngai na makolo minene. Nga so natomboleli yo, makolo na ngai eza minene, mais ye sikoyo aza tolo monene. Même moko mosusu tosala émission ya kotelema, ota nsima na ngai. Ah te, yo babaka deja, yo ovimba te, ovimba. Ah, yo de ovimba. Ah, maîtresse, ah, totelema te. Toko tokosala baémission ya kotelema, otala nsima na ngai. Mais ye sikoyo na makolo na ye, nayebi te, mpo ngai na mutu moko na mokuse, nazwaka bato mingi na makolo. Siko ye aza monene, akozwanga siko ntango akoya, asimbi nga, so nakoti ye na se mapeka wana, bimi, yebaka makolo na esambo. Wana olobana nani? Naboyika. Ah, oyebisi mpe mama moko direct boye? Vérité, vérité. Ah, nazangi question oloba, Nzambe nanga zeno. Vérité eza bokabwani te. Tokokabwana te, mais tokobunda kaka. Nde boyika oyo olobaki ezali no bilobaloba te, yoka nde balobi no mama okoto tuku. Tozongi esika ya libolas, bakombola bino nde bakombo moko ya soni o avimba na kati o oboyika o libolas. Yoka kombo ya soni, natongi monoko nanga. Bon, komba na bino ya libolas, obaki le 16, est eza confirmé kaka le 16? Le 16 te, ezalaki le 17. Bon, eza nde na maboko ya bakonzi, mpo biso tosalaka makambo nyonso tu na fédération. Wana fo nabenga lisusu DT Tyson, nabenga lisusu DT Panter, nabenga lisusu président Douglas, nabenga lisusu na DT nani oyo akingabwa wana, nani, fo nabenga bango nyonso tu. Obenga équipe technique nyonso? DT Prince. Mpo natuna bango, natuna bango. DT Prince Masota ya yango. Fo nabenga bango, natuna bango lisusu soki ezali confirmé, mpo biso tobundaka na droit ya fédération. Mais soki omoi te, soki econfirme te, ekoma ondire abetaki 1-0 mpo ajouer ma abeti loka moyeba bampule, ekamwisenga nde asimbi okabe tetetete na minute da. Soki baboyi yango, moi teke esa bien te. Ezalaki ya minute te, mpo arbitre mpe asanganaki na ye. Oyebiki arbitre azalaki contre, arbitre asangani na ye. Arbitre tolobanaka te, ngai na ye tosololaka te. Mais sikoyo bazwi arbitre ndenge wana, batieli ngai. Et puis tala monene. Et puis arbitre akoka kotelema te, azokoempêcher biso. Ngai nake na tuti arbitre. So otali komba wana, nalali likolo ya mokongo arbitre. Arbitre susu afini ngai, ye mpe alandi. Ai, bon, nayebi te, pesa nanu message moko esika bafans oyo bayebaki kombe kozala le 17. Oyebisi bango nini mpona message ya komba le 17? Bon, mpona message ya le 17, en tout cas bafans nanga, bolemba te, bozala, bozalazala, toyokamelaka, boza na banumero, tobenganaka benganaka. Bakombe ezali mpo na ngai, mais sikoyo nazoconfirme yango lisusu, nabengana poko po toconfirme yango, bakomba wana soki ezali. Mais le 17, en tout cas bakombe ezali, nazoconfirme bino ke bakomba na libolasi ezali. Bakomba na libolasi ezali. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nayebi te naloba nini, nayebi te naloba nini. Dimanche oyo tokozala en direct na maîtresse Boyika na Arc-en-Ciel Télévision, 15 heures juste. Donc bozala ebele na TV, akolimbola bino ye moko na Tshombolas. Donc boyoka nde tobengana benga direct, tosolola yango. Kasi nazongi nanu moke lisusu, tozonga na lisolo ya bonganga, tozonga moke na bonganga. Maîtresse Boyika, tobeta lisolo ya bonganga vraiment moke. Obenga Boyika nga na Boyika. Oh, ngai ta nangi naluka coup de tête. Boyika na yo susu alobaki mpa na bino ke aza mwana 97. Bon, mwana 97 seke abimi catcheur na 2003. Ok, mpo ngai nde naza boye, lokola ngai nde naza boye, nabotama, nabotama date ngai te, nabotama le 12 12 mois 1984. Même baparent na ngai bazoyoka ngai ntina oloba bo, bato ya quartier bayoka ngai, même basoda oyo bazalaka place ngai nabotama na Kalemi bazoyoka ngai, bato tu bazoyoka ngai, bazoconfirme yango. Donc nde naza boye, nabombaka mbula na ngai te, nabombaka mpe mbula nabota mwana liboso te, nabombaka mpe mbula nakota mosala nyonso mécanique. Mais sikoyo ye alobi ke aza mwana 97, toboyi te. 97 ngai, 98 ngai nakoti mosala soda. Bien sûr toza bamikolo, mais aza impoli. Aobanga ataki age na yo. Aza, so aza mwana 97, aza impoli, aza impoli, azofinga biso bamikolo boye. Il faut oya babondelo na bebe. Oyebi lokola bango baza bazombo, batangaka na bango te. Bazombo bazalaka lelo awa, lobi kuna, lobi kuna. Nde ozomonaki atangine te, ande omanke mikolo kayemba mboka bato. Bazombo bazanga mboka. Baza na mboka te. Bake na Angola bengani bango. Mboka bavanda wana eza mboka na biso. Biso pe tobenganaka bango so bake pe kuna kuna pe bawangana bango. Po batika baninga na ntango ya pasi. Oh. Bawangana baninga na ntango ya pasi, ape biso pe tobengana bango. Ai, okay. Nayebi te ne boyika malobe baza na ndenge ya kofingelela yo, baza na ndenge ya kolobelelela yo, de okoyoka na nzala. Mais maîtresse tobeta lisolo ya bonganga moke. Eh maîtresse, à part nayokaki tu wana toyaki obeteli biso lisolo ke non olobi epuis na tv ozoyoka mpe ata soni te olobaki non moto mobali ayaka lisusu te ayanga na kozongisa mobali wana mais ekomi okoya kotondisa bana basi na quartier nyonso baya kobotola na ngai nakomo bango oleka mpo baya kobotola ngai nafandaka oyo bakangi ngai natikali te kokanga ya ndenge maboko bongo te ngai deya na banda deya kokanga deya bango kala oyo nde narapelaki kaka bango oyo azaki alalaka lilango oyo azolala ye moko mobali akimi ye na mbetu mwasi akimi ye na mbetu boya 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 mpa na nga mobali aza na maboko makasi mpo mwasi abebaka soki okutani na mobali ya maboko makasi mwasi abebaka soki okutani na mobali ya maboko makasi yebaka deya okobeba mpo mobali wana akosombela mafuta te akosombela eloko te mobali mosusu na bar azosopa me na kati ya ndako zero yaka na ye Eh, nga moko na kokanga ye mpenza okomona différent na ndako maîtresse boyika nayebi te soki yo kisi no ezalaka ya kokanga mibali ya bato obenganga boyika eh, maîtresse eh, avimba pardon ah, pardon ah, pardon maîtresse avimba nalingi te maîtresse avimba nalingi te oyo abetanga bora dalivida nayo okweya na elamba mafwidi nayebi te tozonga nano na lisolo moke on dirait comme si yo kisi mingi yaka ya basi ya mibali bakisi nini au juste oyo yo otraitaka awa oyo vraiment ke non soki eye boye pampa elongwe mbala moko naa na bakisi ebele na telefone nakolakisa bato baza ya mbasu te kolakisa nga bato te ngai ninga bato balakisa moto nde naza boye nazalaka na kanda mibali mpo ti omona ngai ke nasala 15 ans na libala na divorce nazwa bana 5 donc nde naza boye naza na kanda mibali oh, nde oza odivorce lisusu te me nazaka mpona kosunga bato oyo bazwa mpasi lokola nga Eh. Eh. Donc soki oye kokanga mobali ntango ozo explike nga deya nayoka deya douleur wana na motema na ngai. Ah. Bonde na kosietisa yo mobali wana. Ah. Oh, oh problème. Nakozekidikisa yo mpenza. Oh, pardon nga na babima na nga nzela oyo te basa kote oseke bakanga mibali ya bato nzambe na bo baproblème maîtresse osalisaka bambasu wi nayebi ke osalisa na yo mibali ebongo bamisalaka mpe miyibi otalisa mpe miyibi ata moyibi yango akotelaki yo ndenge nini nakomona ye o motuka no bayibi moto no bayibi o eloko na nga bayibi boye biloko nyonso bilamba yaka tobeta nano lisolo ya porte-monnaie magique porte-monnaie magique ezali eh? Mais maîtresse oyo ondire ka nde tomoni boye tomonaka ondire eh. Bo wana bato baderangeaka nga fort chapelokele bo wana baderangeaka nga natambolaka nango na poche oh maîtresse natambolaka nango na poche nde naza bo nakoyiba pe ah maîtresse oh maîtresse ezala na nsima mbo na nga osimbi ah ezali bon wana nga natambolaka nango partout oh natambolaka nango partout yo nde fula mopepe awa de olingi tosala moko limero ya ngai te tala yo asimbi ano mbongo na ngai te basimba no mbongo te basimba no mbongo na ngai bongo tosala limero te fula mopepe ok natika si na makolo mpo ntango mosusu ozomona te ntango mosusu tokotya te awa te awa oza na eloko te eloko eza te eloko eza te Oh. Eh, wana topesi sikoyo napesi yo yango wana zwa yango lia yango napesi yo napesi yo lia yango zwa yango kende na yango napesi yo porte monnaie etikali mpa na biso moko kamba moko osali mpe kamba moko mpe esili nakabeli yo mbongo esika nasali mabe oh. nakabeli yo mbongo nga aboya te nga aboya te nazwa te nazwa te nazwa te nazwa te bato nyonso baba nazwe nazwi natie na poshi mais na ndoza so nalobi nalobi natali yango nalobi nalobi mpo yango olimwa pamba maîtresse biloko nyonso biso tosalela toyiba yango na baboutique maîtresse te loba no biloko nyonso tobimisaka na ring toyiba mais oumeli te osali kuta te bapriere te eh. ah. mopepe no wana nde mokili esalema na nini mokili esalema na nini Bino boma makambo nga namona. Mokili esalama na nini? Za efo natya mbongo a ah, namona yango. Oh. Eyo alimwa ngai. Namona yango. Bon maîtresse, eh. loba na osaka ba porte monnaie magique da namoni otraita bambasu mm. eh, o, ebongo nangi natuna mpona oyo nawatunela bana mikili bana mikili nawatunela bino bato oyo baza na poto baza na besoin ya kanda eh, likambo ya kanda ye mobwe na poto ekomplika bato alingi osalele mosala estce motu na poto yo awa osala Nasalaka kutu moto aza na poto nde abimi na kikoso aza na grand monde toke na mosika te na grand monde ah, te moko boye bapesa ye mbongo akenda na famille na bango mm -hmm. mais ye akomi kuna akomi ambiance akomi drogueur bon na kotanga kombo te mm, mais ami se retrouva pa na bango lisolo na abeta ngai abeta lisolo oyo bato ke bazo comprendre yango na grand monde ami se retrouva na kikoso na bango na kaleso ya pembe eh, na kaleso ya pembe to lokwelele de yo ndo bendaki ye eh, tozongisi ye ti ah. eh. mais soki mpe moto mpe alingi akende mpe oye mpe tobeti mikanda no ekangama oyo bamalediction ezolanda oyo eloko moko boye okoya tokofungola banzela nyonso to okokende soki mpe moto na bino na poto azofuta bien te yaka azonga awa Oh, te azonga te apia oteka oh. motema moto atinda ba mbongo te soki azongisi na Congo Congo azosala eloko moko eh, te Congo pardon eloko eh. moko te na ndotinda nga so nake poto na ndotinda mbongo mingi mpo bazongisa nga te eh, pardon nalingi na nga te nayebi te maîtresse avimba lelo nayaki émission oyebiki okati nga émission na mokuse nayaki émission mpo na makambo abongaka mais obeti nga nimero moko na mo eloko oloba su te Te eloko oloba ezali. Ah, yo oyebisa no ongi oloba nini? Bon nalingi naloba boye. Eh. Ah. Ndenge oye awa. Eh. Shakira akomisi ceinture ya royaume. Ah. De ozongeli susu Shakira. Aza na ceinture ya royaume. Mm -hmm. Ceinture wana ekomi ya mobali na ye atiaka na kingo akanga bafoto mm. soki asilisi apesi bana na ye bana na ye mpe bakanga bafoto ekomi ya royaume amema ceinture wana soki ya solo fédération eyebi yango atya ceinture na fédération biso nyonso tobunda towela ceinture soki eh, libolasa kozwa azwi soki ngai nakozwa nazwi me ngaka nde obimisi mbongo na weke yo ozwa yango mpo yo nde oleki bwana kisi yebisa Shakira. Shakira ceinture wana ekomi ya royaume. Mm -hmm. Eza lokola ki president moko oyo ekomi ya royaume. Sikoyo ya yo pe ceinture ekomi ya royaume. Mm. Ah biso tozalaka na ki president royaume te na bokonzi ya royaume te. Na biboye. Zwa ceinture kende kotika yango na fédération. Mm -hmm. Biso nyonso towela ceinture. À part angolaise wana akeba. Ye kuta meka likambo ya ceinture te. Akopusana te. So eh, so pusani nayebi biso na okare yo na porte nakota te mais nakozala kaka na porte wana oeke te. Ah, oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, ceinture okende te. Tobeta lisolo, obeta biso, oyebisa biso no likambo moko ya suka oyo tozotuna lisolo ya francophonie. Est-ce que maîtresse eh, Avimba, est-ce que oza pe na liste ya bato bakobunda na francophonie? Eh, nasali ko na na liste ya bato bakobunda na francophonie. Naza na liste ya bato bakobunda na francophonie. Mm -hmm. Bon, ba misusu nde nayebi na ngai te mpo ngai mpenza naboyaka na ngai motu tu eh. Mm -hmm. Eh, motu tu oyo tokobunda na edingwe oyo tokobunda mpo edingwe koko na ngai ouais. Kokololo ya kokololo mm -hmm. Naza mpenza kokololo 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 na ye mm -hmm. Mais sikoyo etanke babota mwana impoli nga mpenza naboyaka na moto nyonso okutana ne okobeta eloko te ah. Baedika nga mabe ye moko edinga adika biso na mabe ye moko très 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 ye moko nanu très impoli ayebisa biso abi tomanka mikolo eh. Eh, soki asakani obeta ye donc yango wana mpe bango lokola basi balembi boye biso sikoyo tokomi kobeta bango osi boliti okude te tomati nzete aya na kolongola eloko wana ebongo émission euti oleka outi kolobela makambo ya eh, lion eh, lion ya kanani Eh, lion super nazwi baimage moko nazalaki te jour wana bakomba wana mm. mais oke oki koambrie komba ya super esomo ete ozoluka baproblème toambriaki ete alobaka verité ke boke bobeti super ah. eh, loba verité esomo ete ozoluka baproblème naluka baproblème te nakendaki na beti super edingo eloba nde bien oh. eh. baproblème mosusu te super super edingo chinyarambo chinyarambo mopepe dank eh. Eh. Ah. Lion. Ah! Eh. Ometaki ba problème mosusu bon obetaki super toloba ndenge yo olobi apa na boye na nga mwanda. Super so atosi lion soki atosi poso te mosuni na mosuni etambola na zamba te fo azala na poso. Pas na raison. Eh, poso nde siko ngai. Pas na raison. Sikoyo yebisanga lisolo ya shaka makambo ozoloba oyo ekomaka Shaka. Eh. Shaka wa kanko ko. Eh. Obanga ye. Ni makasi na obanga ye. Ah, eloko te kibanga rien wana kuna mone te. Eloko te kibanga rien. Oyo avimba. Est-ce que eh? Oyo avimba. Est-ce que sénateur akokoso te? Omoni bato oyo bazokumisaka na église mutu bakumisaka na mela libela Maria. Ngai moko na na libele wana. Maria pe azalaki célibataire lokwa ngai. Donc na biboyi eza nde ngai nde mama ya mwana wana bokumisaka wana soki yo kibanga rien ozobanga bato te oza impoli ngai vrai impoli omela eh! Ngai nayebi te so sénateur eh? Sénateur naza na nsima na yo obie koma sénateur sénateur papa na ngai papa na ngai mpe wana papa ye naza na moto ayaka na eh. bachasse akangi bachase eh. na motu seka aliboma de aza deya impoli eh, sénateur azokoso te eh, akokosanga sénateur ozosimba kibanga rien chaka sénateur asimbi nga te sénateur kutu ti nde naaloba makambo oyo boye sénateur ayebi ne te donc sénateur aboti nde mwana mwana wana sikoyo nde mwana nde ateti sikoyo oyo aza ke omeki omoni yango Makambo na bango etali ngai te, ngai nalanga kaka simple animateur ya émission. Nous voulons savoir oyo bolinga boyeba bino boboki motema na ye nyonso asanzi oyo ezalaki na kati ya motema na ye. Alobi na francophonie oyo bakotia na nzela akopopola kobete lokola moyibi bampuli, moyibi ya soni, moyibi ya bampuli. Nayebi te soki naloba nini. Eh, maîtresse Avimba, eh, maîtresse Avimba, s'il vous plaît, tobeta nano to clôturer émission na biso na koloba ke message na yo contre tous les filles ya Kinshasa awa olobi na bango nini mpona eh, francophonie oyo mpe bafani na yo oyo bakolanda maîtresse Avimba parce que oyebi to toye na yo boye nayoki ke oza vraiment eh, na bana mike bana ba 2 ans bazobelela yo bamama mikolo baobela sikoyo ntango ozokende francophonie ozolaka bango nini? Ntango nazokende francophonie naalaka bino boye basi oyo baza na mibali ya siri te mpo fo boya bacouple bacélibataire mpe fo boya mpo nga mpe na célibataire mais oyo aza na besoin kaya na couple aya topesa ye couple na ye oyo ye mobali asepeli na ye tokanga ye boya na mibali na bino le 17 okanga mibali yo fele ya ofele eh ngai ye kanga mobali de soki oyekaka na couple ntango okoti komba ntango obima boye adindami mobali oyo afutaka bien mpo mobali ya mabe soki okutani na mobali ya mabe onzuluka mwasi soki akutani na mobali ya mabe anzulukaka me mwasi soki akutani na mobali ya malamu akomaka kitoko makasi mpe mibali mosusu bakolanda do yango nalobi boye nalobi boye oyo aza na mbongo mwasi mpe oyo aza na mbongo azopesa yo mobali boya donc ye alingi te ke oyo lokola ye asala asufraka na libala alingi te ozwa mobali moko boye anzulukisi yo surtout surtout bonzuluka te mobali ya bien kaka oye nemba moko hein patex mbala moko donc boya bino nyonso pesa bambote na kelke bato oyo hein bafani kopia nyonso te mpo yo oza trop populaire mwa bafani kaka hein bambote pesa napesi papa Leon Mvula mbote na yo na libota mobimba napesi eh, Nzinga Mvula mbote na yo napesi yaya na ngai Chantal na poto bambote ebele bambote ebele oyo journaliste na biso ye nde moto asimbi makambo awa bambote ebele yango wana napesi sukone shako losako bambote ebele général Ruvu donc eh, général Vunangiza oyo ya force navale bambote ebele commandant base eh, Didier napesi yo major Didier napesi yo bambote ebele et puis commandant Feli napesi yo bambote ebele na chef maintenance Kanga Losale napesi yo bambote ebele commandant Joli commandant Kije napesi yo su bambote ebele. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion lokale Maboko ya Nzambe. Nakomi na suka émission na koloba ke nakotika boye te, kasi na rappeler bino ke dimanche oyo tokosolola ngai na bino na Vimba na plateau, bokobenga direct botuna ye ba question bino moko olie bokomelanga nde bokomelanga ngai. Obosani banani solo bana bato bamemaka na moto libanda wana donc bana ah bana moto tout eh na petit na ngai na intégré na val donc bango nyonso tu bambote ebele bambote ebele bambote ebele. Napesi susu sese po ye nde moto asalaka mpo biso tokevanda wana tozwa mwa ya malili. Mbote ebele. Bambote ebele, eh, bana base na ngai ya bana moto tu ya force navale, eh. Bobika bino nde bosalasala ngai moko boye, eh, molili boye na tante gri moto tipale esaka bien makasi. Tant que nano tosombi no babiloko wana te, mais kala te ezoya, mpo eza da na mai eyekóma nango kala te awa, kala mingi te. Nakomi na so ya koloba ke ya solo, tokozala na maîtresse Avimba na plateau na biso dimanche. Bobenganga te ndenge bobengaka, bozela dimanche, bokobenga ye moko en direct na plateau, akoyanola bino makambo ebele ebele. Kasi nayebi te soki kombo na liste oyo ekomamaki mpona nangi nabwaka nde mabanga. Kobwaka nanga mabanga na vivie nanga Prosper Bakine, mwana darasa ntongo, mpe nabosani te kobwaka Vieri Kitola, mokonzi ya Fredi Ngoma, le coutumier, papa na Kinge Kime Ekwime, donc mwana États-Unis ya ntongo vraiment. Mpe nabosani te kobwaka bongo Douglas Tesi, monsieur le maire de Givors, toujours toujours likolo kaka ndenge tolobaka vraiment. Na babi boye don na mimi kuna na Brésil ya yango wana. Mpe nabosani te kobwaka bongo honorable Gabe Kindembe. Biso nyonso tokende derrière honorable Gabe Kindembe, epesa zuwa te. Moto oyo asalaka asalaka bien bien. Ntango akomi na mokonzi te, kasi azosala, ntango akomi kosala so bien makasi, honorable Gabe Kindembe. Kasi nalobi Papi Ndonga le voyant, Papi Ndonga le voyant, choix eza te, moto abonga na nzunzu na ye moko, Papi Ndonga le voyant vraiment. Nabosi te kobongo Niclete Kapende, mama na Merciale Kapende. Donc mpe nakemba moko kolobaki maître Carlo Godila. Soki nabi maître Carlo Godila na raisonné pasteur Awambi Hercule, pasteur Awambi Hercule, hein? Mais il faut emo bobongwana na mitema nde pasteur Awambi Hercule abongola motema, hein? Grand champion, vice champion ya Brazzaville, ntango asambi abongola motema, akomi pasteur Awambi. Mais wana kutu akomi vrai mutu mabe ti. Ah. Mpo azwi biloko nyonso tu, sikoyo atia yango na sa mesa, atie na bapoche. Ntango ake kuna losambo, yoka batombe, bato bakweya, basala boye. Te, atika pasteur nanga koloba si mabene te, tika kaka mbala moko. Nabwaki bongo Diane Omoi, mwana 11 na manyanga mikolo. Mpe nabosaki kobwaka pasteur Bon Bomalika, pasteur Bon Bomalika, berger Etienne Bokopolo, mama Lili Bwele mpe mama Lili Ngoma. Kasi frère Tite, frère Titi oyo yango oyo. Kasi nabosa te koloba bongo biso nyonso tokende, bana ya Kwango, bana Kwango ya solo, tozala derrière maître Ukonda Souvena, maître Ukonda Souvena. Donc derrière ye, bana Kwango nyonso tozala derrière ye, esala vraiment biso bien makasi, pamba te soki tosoutenir ye, Kwango ekokende liboso makasi. Kasi frère Titi mpe yayo yango oyo, frère Titi yayo yango oyo. Kasi bureau technique ya mobimba na bandi kobwaka bongo, nabwaki na nsima ya kamera nazalaki bongo na Weljo ye Yozike. Mpe nabosani te koloba bongo nabwaki Jonas Maza, Miranda Joseph. Mpe nabosani te kobwaka Benjamin Mosiboni, ingénieur Didier Mosiboni. Kasi nalobi ke soki nazwi, nabwaki Caleb Omatoko, Génie Shota, nabwaki famille Eyamba mobimba mpe famille Onyangunga mobimba, bana tu ya Ngaba, ngoso modo, bana tu ya Ngaba. Mpe nabosani te kobwanga banga moyo toujours likolo, Belamine motema ya ciao.